Mbote bonjour, ça dépend, il y a R.O. émission Eko Kome Labino. Bande ko balandi, il y a émission Ezu Ezu. Na pe si bilo mbote, bisika nyoso Ezu Amibino. Petika ite kimi anzambe tata e ingila Oma Bota Mabino. Toko fungo na masango ya mokolo mwalelo, na sango ya mabe ya pasi ya mawa oli kumeli biso. Ya kumobungi sa moko na biso mimichi keva mila cheke. Moninga ya moto, kamaradi ya moto, kamaradi ya Océan de la Presse Congolaise. Baninga o koli na bango bana lemba lega tulubaka lemba ezwi matanga ebungisi moko ya motuya moko wa bango Mimi Chikeva mille cheke vraiment ba condoléances na famille ba condoléances na famille artistique na ye F victime azala ki pe motuya bato mais na ngonga oyo atikala ki penza ferme fidèle na kati ya F victime toko sola mwa mukele kambo etali Mimi Chikeva pe na simana yango toko kota na maye oyo matali politiko po ete biso tobundela ka République démocratique du Congo bande ko bo sabone massivement na chaîne na bino Océan du Congo boko zala ka bongo décider bo partager bémission bo liker bo tcha ba commentaire ba se je so pe ba jama lo lenge mona mère de Bruno asala ka bongo na Autriche tobunda etumba lik makanaki prisonnier de Jeudi tobunda etumba équipe polaté na États-Unis d'Amérique pourquoi pas mana na ngana kunya de nga tobunda etumba yanga mokonzi na Angleterre etumba ya Congo c'est le fait ezalité ezali passé pe mawa Clovis tamutunga pona mai o makole kala République démocratique du Congo tokolobela pe makambo etali mona mboka Martin Fayulu Madidi nini ezali koleka bako wanga nini biso tango toyokaka toyaka yango toyebisaka bino awa tolobaka vérité et pas na biso ezali polele soki likambo ezate bokoyoka biso tolobate soki ezali tokoya koloba pe tolobaka kaka bosolo yango nayebisaka bino que je me forme je me cultive rien que pour vous informer et j'aime dire tout ce que les gens disent tout bas et je dénonce les insanités ma maman missionnaire na place rendé na mboka ni tababe il faut que moto pe bakoko a Lumumba ma maman ya moto mozima mité assalamu alaykum comme la maman déjà ouapé ba musulman nga baza na South Africa na mboka ya Gilompinga na na Lompinga gi merveille ki toko pe ba mapasa papa la maman partout au bakongo mani bazali tozana bino ensemble Valérie Petelo tozana bino ensemble maman nga génie tozana bino ensemble bino banso ki la medjete talo ta ke tumbankani ko to bokle lokondo e fam pekato vraiment maman Madeleine na maman tete Rebecca na lisanga na bino association comité ya ba mama Victanese to kuta na to pesa na maboko bino banso ba auto zaki na bino na solo bosa lokola jika ama le number 1 ya Océan de la Presse Congolaise azangite mama Celestine to kaki bomo kana e vraiment tous ensemble ba mama na biso bosa lokola mona mère de Bruno na Autriche na mboka ya Lit makana ki prisonnier de Jeudi ndeko na ngana vraiment a des sérieux problèmes etant on pelato koma kala makambo ya sérieux bande ko nanga makambo to ko lobale lozali kamba Congo ba pour amenta ngola no bondi ya botard de Bonoit et RMC ko komé na bino maman d'Angola na mokitene Florence ya Matondo mbi toza tellement ebelé ba mama toza tellement ebelé o to lingi Congo ba misusu pe na mto atteindre bango te ba misusu pe o ba kosunga Congo nanu ba yokite ndenge na uta na koyebisa bino ete angoleza ya koningala donc déjà bato o ba ko sauver Congo ba bimi déjà na mboka ya Angola ba o pe bazala ba mboka mesusu fo ba ya parce que ba congolais wana ndeto wana ba repose ngoto zolo ba bo liker be mission bo tie ba commentaire bo partager bo s'abonner parce que bato bazala ebele vuluzi a réincarna ndenge to lobaka na bino mama kimpa aza na Congo makambo nyonso ya bolamu eza na kati ya République démocratique du Congo parce que mboka na mboka ezalaka na ange nango o batindaka pa kengela yango histoire ya Congo ezala ba ange na banzi na yebisaka bino ke biso tokotaka kokanga moto oyo agidaka Congo aza mwasi ndeko na ngai abeteli ngai lisolo moko oyo kutungana na yebisi ete azo landanga ye palobi batinda ki akanga esuene za mwasi ndeko nanga ndenge toza a ndenge toye bisaka bino a bomo na teke toyaka la aventure biso tozo travailler na molimo pe na nzoto soko moninga na vandi liboso na yo eloko ezate na koya te ba information ko ramasaka par ci par là to linga ngote to tchela ka bino misusu po eza la page eza ba biloko yo yango nde bino sengeli bolanda mais biso toyaka na sensibilisation conscientisation mobilisation et puis éveil patriotique et colongo la peuple congolais la bolema. Tala sango ya moyo komeli biso to le dire vraiment une minute ya silence pour na minute ko ba mille chèques.
bande kolangai toko beta mwa lisolo moke ya Mimi Chikeva mwana ya lemba Mimi Chikeva bae bae bi bae bi ezo sala pasi na motema akoyoka sango moko kake na matoi o lutumba loba sango ya Mimi epesi liboma na oki mwana zoe bisangai mama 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 Mimi Chikeva kufi na zulo ba ya solo to ba blague. Mais na côté par les réseaux sociaux na moni mo ba histoire réseau les cas ébélé moi na côté la ba détail nango penza ezate mais na lingi ko benda ba congolais matoi na lingi ko yebisa na ba congolais pe plus bato boza ba célèbre ezala ka fierté à Congo kozala bato lokwa ba Mimi Chikeva kozala bato lokwa ba Kisenjora kozala bato lokwa ba Manike na biso kozala bato lokwa ba Karine Mokonzi koza na batu ebele ebele ba ya be na biso ezala ka fierité ba magalilo mama ezala ka fierité malgré bango ba ke na ngambo mususu ya ko sala pe makambula bango eza fierité bande kolanga parce que biso no sokato ko bundela mboka te loko biso to ponanze la ko lobela Congo mais ne ya moto sepela ka tango to mona ka ba fali pou pa la biso to sepela ka tango to mona ka ba faire égal la biso to sepela katango to mona ka ba jibem piana na biso ba we ranson to sepela katango to mona ka ba monsieur na biso nyoso wana ba Fabregas maestro to sepela kandenge to zo mona evolution ba bina file ndenge lelo ba ye donc to yo kaka esengo tango to zo mona ba congolais bazo kele ko beta l'étranger ba congolais bazo sala face mais ça la kanga mawande ngene na moni frère nanga congolais loko la fali poupa togolaise moko boye ako sele makambo oso ki ateza ya solo ke babota na akoko wana bana ya mapasa ndenge ba togolaise baola talikambo ona ba congolais mususu ba congolaise mususu pona ko emilier fali poupa mende kolanga fali za frère no ya sang fali ya sala ka fierité loba likambo ndeko na ona malamu moko bo esongolo oui bolia ka bambongo na sima mituna bango mais boye ba pe quand même ko soigner bango. Oyo ki ni selo moko ya faire boye obeti le sola faire on dirait que to vendre la faire on dirait histoire wala yondo yebi yango faire abimagina mutu boye o mo sa faire abela mutu o bana faire de ozo beta le solo wala on dirait pas que yo vendre la faire nzo kande loin de là o mona ta faire na misu note oyo ka ka faire musicien moko boye ozo ramase ka ba histoire na bango ndeke pe bolingi ko yeba bande ko langa bo sala passé bo sala passé Congo ko bonga mukolo nini lelo nazo kama kama ba Mimi Chikeva nazo yebisa bino ya vrai ba o ba yebi océan de la presse camarade ya Mimi Chikeva mais différente na ngana ba ninge za rande genye nga sikoyo naza mtu moko ya lolenge kaka ya nga moko master nga master tango nazo ba master bato ba yebi ba yebi. Mais to kaboni sikoyo na ba makambu mais li wona yeko sepel sangate nazo ka mona mosi moko soki santa soki santé azolo baloba ba amore ba nini nazo landa ba pandora nazo landa biso domaine wona to tika yango pola nini mboke sengi biso mokeli azana biso makambu susu alo ko zonga sima ko kota la biloko le sala rapasi mais keba nazo biso pandora keba soki santa keba bino batu bozo ya netele lisolo ya Mimi Chikeva lete bozo ya bate Mimi Chikeva zana bato Mimi Chikeva zana babatayo Mimi Chikeva wana bino boye biyete bomoni ya tamusu poto boye biyete tamusu bozo vanda na mil check ndeka batu bavanda kame bo keba ezala kala bato batu mususu baiva wala bako na lombre de toko potela na bino la likambwa Mimi eko simba kutu tepo Mimi zana bato balo bakapena ndeka kusakala te toko bana kotila bino libaya wala ebe mission ya kolobela bino ndenge bino pe bolobaka wana biso pe tolobaka yango me biso sikoto poninde mboka Mimi asana tina ya koboma amour te bino so boye bi vrai ka amour alinga mobali na epoza ki pire petit na ye Mimi akufi Mimi abelaki Mimi sante bande ko deranger ye Mimi malgré mobali atrikaki ye po bino bolingana ka ba mibali na ba monde la bino wana boye bakateke za la sadique. Mais jamais Mimi a causé la mutu moko boyeneti akende koko komona neti Mimi a fou la ba amour amour ane lokonini
amour wana ta côté ma bela kufi boy personne am to ni ngarate ke li waya moto to lo bela ngo so ginde gene ah bambongo ngo bazwa ki wapi mimi chike va koli na mbongo mimi chike va koli pa ya mama yake na yena lemba batu ba yebi papa chikeva qui il était mimi chikeva baba na bonne vie. Ezaka mwa na che mutu na ena lo yenge na makambu na yeko tambola, mimi, mimi, mimi. Alingi na epe makamba ba miziki, ti, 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 ndenge, lelo pe asonam. Ndeko langa soki sante, soki santa. Zwa penza maele na makanisino bomba ya mwona kacha bulumbu na yo. Po ozolo ba tro. Ozolo ba tro ndeko. Liwa ya mutu wa sepela kalangote, pe asonam amura kufi. Yopo oleba la mura obo maete. Yoleba la mura ono kochela epo azonte. Ozo ki mango lelo. Yo peza ba voice no e bimito yo ki yango batu loso ba chendengo zo kana ndeko no pa leka ona kitoko. Olebe yo kochele e poazo ko bomae. Olemo bata manu mkonga mil cheki po lelo mimi akufi. Keba. Keba, keba. Oseane mutakebi siyo. Bato ba yebi po nani oseane zolo babwe ba yebi. Mimi chikeva makila. Mil cheki fami. Keba. Keba, keba, mwani kando mwona kamimi wana. Ndeye kabo bandoko mwone wana. Siko biso tu tozaka bongo. Tozaka penza bongo. Oko kabiso te bambuwa mabe. So eto ye li oko kabiso te. Plasi nyo soko zala oko kabiso te. Keba. Liwe zandela ya biso nyo soko sepe lakate soye muta kufi. Epu yota mzo soko kufi. Batu bako yate kupesa nongo kakete ndenge sali mimi chikeba. Mimi tike fa uta banda banda kala batwa bien. A banda kala batwa bien. Dona l'équipe e salina pasi. Wane zalo kwa fami nanga. Boya kotuka yango. Na babuzoba na bino. Yako lukaka ba vi. Yako pe amboko na zole le pa ba kongole. Koma me misyo o biso to olo bila mboka. Koma me misyo o eza kwa angaje tutu in nation. Bino bo mbwa kango. Mena omo na ba emisyo na bango kuna. Bo chango ba ka. Bochango baka, bochango baka. C'est là que dit Congolais ça n'est qu'à Mutumabe. Congolais linga mboka la été. Et ça n'a bilo comme si fobo zapaka yango. Nazota la tani émission elle est là, oh, bobani ko botake. Kofi a bimana mouane di distone, kofi di distone. Makile papa basaka na kala yango te, tu na biso bana bichike. Yo le loso ko sa di distone, maman lia. Soki lelo babenga ko tala yo kuna mino pembe lokola nzamba la papi po confide mutabimi sa ali ya mutanga ka yeba o te pe pot ki avokala yo ba yeba yo posa ngo sa kofi lo mide bono sa ko edikele mona kofi lo mide mabebo bo so lo kele malediction didi stone sa la ba avoka didi stone tele mo funda batuana funda bango ba so baby sande vina yo kofi lo mide lelo so ko shokeye. Posa mwana na ye, kofia zui ave sa kufi pona yo, oza modi, dira tuta, vitala ndege ublibala me uchiko beba, ya mobali ya bia ya mbongo, mama nalo biso yu kutu oza mpoli na papa na yo, boni yo kumanke bango famina bango, baboi yo, me mbubala lingaki yo, papa za laka papa, basa ka laka la papa te, oza la malediksi ya kofi te me ya ifeze 6, tanga ifeze 6 mwana nga didi stone, tanga ifeze 6 didi, Oza mna malediksyo Efezye 6. Kofi kuto komodiru yote po ya liga kala ebino. Efezye 6 e kangi yo mwana. Nza mende butazo modiru yo. Honor ton père et ta mère. Palome sa premier commandement pour vivre longtemps. Eh bana, nazo te ya bana nyoso dans l'ensemble. Mwana nyoso mankaka parana ye. Oseya yebisi oza la malediksyo papa la mama te po amoureza. Oza la malediksyo Efezye 6. Oza la malediksyo wana. Ba papa. Bo linga bana bino. Efeze pepe si bino charge. Bo indike bana bino mabe. Exposition ba bana bino na ba televizyon. Exposition ya basi na bino. Bo tiki basi na bino ba leka. Regi ave di la verite. Mwa si ya mutu. Mama ya bana ya mutu. Oya ka la repetyon mbay na ote. Oko kyo la ndaka mbay na ba konserte. Oza mwa si fosa la rare. Ce qui est Cindy, c'est la confirme parce que Cindy a y a qui a sa chanteuse. Cindy a eu apporté en plus la quartier latin. Confirme pas bonne voix, il faut embellir un peu confier à la caca de bateau. Alors, Cindy, oh, il y a bien un bon moment, il y a une photo.
Boko mona Cindy lo lenge mususu na ko sala elo lenge oyo maboko akofi ebi ko sala. Bravo Koffi Olomide. Yango basi bozoni la Koffi, yango bozoni ngabo kota malédiction la Didi Stone parce que maboko akofi ebi ko sala. Tomoni yango preuve ali na Cindy, nana ko boya Koffi lelo. Cindy azali mutami sala. Malgré la linga Cindy makasi kaka ndenge Cindy azalaki ngai pa nenda amour propre. Na linga ka Cindy depuis Cindy aza Cindy. Kambi na linga ebongo la ba fiyo aza na vimulai. Mama kam na loba ka yango sala maka. Ndenge pa loba la fere. Na linga fere na motema na ngai depuis fere aza fere. Na loba ka fere aza na bomo emulai. Ba boye le loba boye lobi yango ezo kokisama. Bala na elaka. Botela ka mutuka na misu te. Attendez, vous avez un bon travail, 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 vous avez un bon comment vous avez un bon travail, vous avez un bon travail, vous occupé. Bon travail, vous avez un bon travail, vous avez un bon international. Vous avez un bon travail, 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 faut créer la binote. Conseil n'a pas la artiste et la biso. Bozan a droit à cause là, n'a pas communicateur. Bozan a droit à cause là, n'a pas attaché de presse. Mais bon, y'a baba nani, oh, et bazoya pour le conseil la bino moussala. Bozan de n'importe qui te. Bozan de n'importe qui te. Le quoi de l'anda qui fille, moko boué. A comme si une autre maman le quoi de l'eau comme soussou. Mais voilà, peu bon ça la peu promotion à Congo qui t'au côté. Bon fils du Sambo Kalabiso. Bonjour les nations. Mbokeza ya kokufa, notre pays est occupé. Tout ça un problème sérieux parce que mon congolais matin midi soir. Mais les congolais la TikTok la réseaux sociaux misa na bango ko finga na banzo ta mama na bango, misa na bango ko finga ka passer ba musicien, misa na bango ko la ba vie ba musicien, on est balo ba yango pe na bien, mais bazolo ba yango en mal na le kuta fo ba lia. Et puis tala ba congolais o baza sans ça ko libérer mboka la bango, ba otala kuna ba 20000 ka, ba 10000, ba 100000, ba 60, so ba salika live la bango o ndi makutu te. Mais océan zali ko sensibiliser pour toute une nation zo vie. Bah, hôtel est 400, bah, hôtel est 500. Parce que, bah, ça a souci à Mbokate, bah, ça a souci à Mouzoba, oh, bah, Jaël Balobaka, bah, ça a souci à ma bêtise, oh, bah, Karine Mokonzi Balobaka, bah, Sarah Tola, bah, Nene, bah, tout, voilà tout. Oh, bah, ça a Mouzoba. Il y a un bon sentiment à Bango, il y a un bon posa à Bango. Mais pendant que vous avez une nation à Bango, vous n'avez pas de kaki, koko. Mais tu as fait la Félix, pourquoi? Tu as le bel air pour la Nini. C'est Bissot, beaucoup de Congolais, tu as un incompétent, un incapable à sauver la nation à Bissot. Tu as fait la Bouzoba. Tu as dit, papa, beaucoup. Alors, tu as dit, tu as mafia, maman, yako. Tu as dit, Nini. Tu as dit, tu as dit, tu as leader, légende. Vous croyez que ce que tu as dit, tu as dit, tu as dit, bande médiocre. Bon, quand la vie saison couffe, saison zika. Tous ont besoin d'indépendance. Tous ont les lapins, tous les moyens. Comment tous se faire garder nation la vie saison? Kabila Azoya, Kabila Azoya. Lolo Oyo, complot contre Martin Fayulu Madidi. Nazo dénoncé, à mon père, Nazo Bengabana Congo, tous les 31 au côté, les matos se préparent en conséquence. Complot contre Martin Fayulu Madidi. Babi loko la population est sensibilisée. Ba télémaki ba kosala ba carnaval. Ba di progrès tout au bakangaki bango pour la menace à Kabila ba obimisa bango pour ba kota pour ba déstabiliser Martin Fayulu Madidi. Mais ngada za ko mettre bino en garde. Ceux qui les 31 ont touché dans ma femme. Ah! To éviter. Ba obimisa ba sauvage na bino ba tchiki bango na boloko na théâtre la bino. Bon bimisa ba milice na bino. Bon bimisa ba rebelle na bino. Mais les 31, on y a touché na mafa, a touché na Congo. Et puis Félix Oyebi to mettre en garde. Mafa za intouchable. Parce que c'est lui le président de la République démocratique du Congo. Ba vota qui est massivement en 2018. Aza intouchable. Parce que jusqu'au preuve du contraire, élection à Malonga est alité. Et tu as la cosa la matière besoin de distraire peuple Congo.
bozo kota na ba bêtise ba congolais botika ko posa ka ke bolinga ba misete bo pexa musique non domaine ya congolais ya ngola basi masanga musique boza ba ben nouvé parce que ceux qui biso ba congolais to loba ka penza na mitema na biso mais maloba o to loba to se to libera mboka kala parce que bateau bazo bundela mboka la bosolo bazali bateau ba ko libérer congo la biso bazali mais hélas big daniel ngenz na munoko la linga falite na o kar musique na bangote mais bazo mona yo zo cha ba vi tangu jael azo finga ko fiolomide quel manque de responsabilité. Quel manque de dignité. Ce qui vous zappe bango, bako sala ka musala la te boya a ah, po biso to bundela mboka. Je mboka ko so indépendance. Yo po ko sala ka même kids. Famille na yo bazaka na yo kenda poto. Obimisa bango ba ndoke belo kota la église e belo kangisa la ba kanda pona ni oza irresponsable salaire za mutie. O ko kalo ko sunga bango te, obimisa bango ba ndoki. Bazala bango ba ndoki te. Bango pe koto, tang ba yo kelo kanda, ba bandi pe ko loka o ya solo tala musalo zo akate. Tala bitumbo bundaka parce que irresponsabilité kangio ok na ba futilité ozo soutenir le mal soutenir océan de la presse congolaise la chaîne nabino libération o comment na comment seigneur a copé ça parce que avandez ali voye indépendance avandez ali vo otozo luka poto bima metela musala bilo bosa la biso kaya fali kaya ferre kaya wera kaya jibe ba kompela ba journaliste la bango bango siko lokwa koto kulande satan azo régner tala ba vie koto lokwa tozo bunde tumba ya toute une nationale na yo kabiso poto bunde tumba ya individualité te tozo bunde tumba po congolais nyo sabi kamalam aujourd'hui regardez pépère de babandi campagne. Et là, ma casse tous à ma maman. Et là, vous avez ma casse tous à ma maman. À l'époque, il y a des gens qui ont été en train de faire des concerts chaque vendredi. Mais il faut que tu aies la maison de la maison. Moi, ça, c'est un aimant. Moi, ça, c'est un aimant. Moi, ça, c'est un aimant. Moi, ça, c'est un parce que la femme, c'est l'esprit. La femme, c'est l'esprit. Bah, ça, moi, c'est dans ma belleté. Bah, tirer na osa mobile. C'est la spiritualité. Moi, si je suis dans ma camboka, il y a un bon moni. Ma belle, où tu es qui l'enzela, et moi, si. Nzamba, mon équipe, il faut récupérer comme moi. Si. Pour moi, si je suis trop, il y a un zambé. Moi, si je suis zambé. Moi, si je suis ma camboutou. C'est lui qui trouve une bonne femme. On trouve une femme parce qu'elle va chercher une bonne femme. Parce que quand tu vas chercher, de retrouver. Moi, ça, c'est la bonheur. Moi, si c'est la royauté. Moi, si c'est la spiritualité. Mama Congo. Oh, y'a mana yoto, ça, la posa, ba valeur na yeya. Tala de l'homme, il y a beaucoup de politiciens congolais, ba betika sonda. Pour ba boto la, pelzette, wana ya wileri wana, ba lo bake, soit des akoko ya Mobutu. Mobutu a comment Mokonzi na nini? Pour les basambu, c'est vrai que combo y a des faits Mobutu, le président de président. Moutou, on est autour de la soka saki, le la sassoula, les soumans, mais tozongi sa Mobutu, mais Mobutu a zonga président Kamba Congo. Parce qu'il est le seul président. Oh, a linga qui te bêtise dans Mboka la ye. Oh, a linga qui te ma beko ma Mboka la ye. Oh, a respecta Moutou la ba valeur na ye. Mais hélas, Moïdi Oyo a joué à l'objet de Mobutu pour déstabiliser Batu. Ça c'est quoi? Mobutu va parler de la chape et de l'ébranlibanda. Et puis, pensez que Mobutu est là. Mobutu a son bâti en aucun. Allez-y comprendre comment Bozo l'inga profané, salir. Comment il y a Mokonzi? Et l'ongi, voilà ce qui est Mbundu, voilà ce qui est Mobutu. Et Zali Niyibi. Kabal n'a pas conçu, oh, baza siko bazo gouverner, pour bal n'a pas sali comme Mobutu. Mobutu n'a rien à voir, pour zangayaka a zoka biloka Mobutu. Akenda, te bande kou nou kabisika kou le la Mobutu. Moko l'anniversaire n'aye,
batu bazaka ndako tika laka moko ya bandali wana biso sotolela hein allez y comprendre que bon niveau salir moto oyo abunda pendant musa na ebien malgré pe moto za ngaka ba defauté mais aujourd'hui ce bobo taza ki vivant mais yenda zone président ndenge lo batu baoke lela kabila azonga tala faire décès nazo soutsa a merci mon colonel major auto nazo tinda na image ala antenne population de essuyer na gambela na venir pour sous jano na quartier ancien combattant na ko ya éthiopie bazo ko filmer antenne aza ivresse ya makasi na me soubel na tenue azo ko même côté le maté de ba bengi police ya pembeni bazuye ba tombole ba ina na sept na biso ya rompre force je te ko kutaye awa aza ivre na niveau moko impossible quand on est toujours sur la bonne ba TikTok d'ailleurs tout le monde va se pas publier na ba TikTok na ba population donc y a on a informé bino anticipé à prendre plus rien à vous de mon corps allez y comprendre ça les tous à la Congo un fardé c'est na Gambela botali modèle aza voilà ça soldat bien formé. Et puis bateau bazouye ba filmer pour l'année. Allez-y comprendre nation au biso tozo bundela lelo. Ata bozo boya biso lelo. Tozo bundela nde mboka, intérêt général. Intérêt à toute une nation baza malamu. Alors na bengi mutu tout partout ozali, na poto wapi. Sensibilisation. Bosunga bana oyo. Baza la malamu to sengi le sungi tozuite na monika JKM. Na moni mwana mère de Bruno ba misusu ba zolaka tuzozela pourquoi ce tolobi likamba Congo lisunge yakate mais les autres tuzakile ba côté ba fali ba ferre ba nini mais tant msu bango côté ba ba sungaka bien mais est-ce qu'il faut tout détruire nation na biso ngana otokola la wapi soki lopango ezate mvula tango zo banda ba nzele kozala te. Lit égalité tozo kota la ngola banda ko ya ba soldat tala le boza ridiculiser musala bo sala malamu te parce que boza na ba payement ba futa kabilo malamu te le lo keri o meli mo agene po bo sana souci a moi sina bana metango lango ta na pointe caméra ezali ezuyo tala le bozo bala tenya fardé sezo fini sa fardé se fardé se baza makasi. Mais ceux qui bazo bima ba inapte parce que bazo futa bango te bazo lesa bango te bazo la ba passi ya ko sakala te ngomoni ba oki mala ba front fardé c'est ce que zumo konzi ya malonga oyo eko zongi sa bango ne poka jeneta lo take tumba kila mekane ko tobo kila lokole fam pekato fardé c'est eko combattre banguna parce que Rwanda ko telemela biso te il y a un problème ba déstabiliser biso alors tant ngano tozo comprendre que bazo déstabiliser biso tant ngano tozo comprendre que batumo ba osala biso mabé pourquoi to sombiti na makanisa c'est comme au côté pour to bundele kolo biso bona ni ntela chabien tozo ngela première amour papa Michael na maman Celestine. Maman Celestine que Dieu vous bénisse moi so abunda ke tumba ya Congo lokwa ba maman missionnaire ah maman de toi que Dieu vous bénisse bande ko langa tozaka la banga ko tanga na misapelo ka ba équipe pour la terre. Ba mana na ngazo souffrir ma casse hein. Mais azang sarate moi mon kenya pour la Congo. Obinge sala nga passe sur la zagi na mbongo hein. Ah nzambe hein. Likamte. Un jour Congo ko libera me kaka. Bolinga bolinga te. Bolinga bolinga te mais Congo ko futa mtu nyoso. Mwaena mabeno ya sali bokula ka ikala. Congo e ko futa mtu tout. Na lolenge oyo serva ki. Parce que tant que tozo bunde tumba tozo e baba vrai vrai na ba vrai faux na ba faux faux. Tozo e ba. Mais boye ba ke nzambi kaka kwa luzolo. Kongo ko se libera me. Papa le frère na mama Clarisse na mboka le passe la nga ino ya se ante live. Mama Julie ki edi na Canada bengi na nga mama Vava. Boza tellement ba mama ebele ba papa ebele. Mais lo bozo sala biso nini? To linga mboka la biso te. To linga kamboka la biso te. Ngata na oko ta TikTok. Na zo landela makambo ezo leka kula la TikTok. Na ye ko comprendre ke ba congolais ba linga ka Congo te.
parce que le lenge oyo basalaka vikuna le lenge o ba mbongo kwa kakuna si ba kongole ba linga imboka la ba fo ba kanda koyebisa ba tola ba bila ba ontin bolo bela Congo po bilo so ba la Congo Congo zo souffrir mais mutebi ke pona teka bien fola lobela fali mutebi ke fola teka bien fola sala mo kon affaire pona teka bien fola lobela kofelo mede pona teka bien o kaso ki ba ngamba zaka ba kofite ba falite ba faire te ba jibete ba oyera te ma fabrigaz te mais bien bote kaka mais biso ce qu'on te côté ka nation parce qu'il faut tout bouger la mboka la biso faut revendiquer ba droit notre pays est parti mboka la biso ba o teka partout la zo ibisa bino na Congo donc mutu la mutu soka zu chance na ya teki soka zu chance na ya teki boko ya la bino ko récupérer ngo sima boko ya la bino ko sala ba débat la bino mais ya saka ngatu ka tukubianza ke bon sa venir na mais c'est quoi où est notre pays Régis de Zoé, Snelle, Batou ya l'okouta, ba kozong sebe ba facture ata ba futa, le ko abisa pe ba facture soko futi o boati, ba ye ko kate le courant, o kabela ba moi 10,000, 9,000, est-ce que wale za moussala? Courant mo pe ya kate, lo tili ki yango. Bande kolanga banzele zongi ko dinda. Banzela e bebi. Kolia malamute. Egalite ezalite na mboka la biso Congo. Tangu tozo loba, tozo ebate nini koko me la biso. Bote la ba ima pinga. Lulenge kani bazali. Boka nisa sala mwona volonté la ye. Mo ima pinga za leste. Ana salaire a combien? Ana salaire a combien? Complot contre Martin Fayulu madi nasi na lobi. Na bengi bino bana changu. Na bengi bino bana ya ville. Na bengi bino bana ya partout. Ya tous les communes. Protégeons notre président Eli à 2018 massivement. L'homme du peuple, le leader de la République démocratique du Congo, l'opposant qui nous reste, il est le seul. Le 31 août, Tozalawana, yo lingara Congo, soutenir bana oyo po ba banda déjà lobby na asir ba fanfare et robeta, to kota quartier la quartier, to ko éveiller conscience à tout le monde. Et tumba tozo bunda, eza etumba ya libération. Soki le Congo le ngola maboko banguna ezongi na maboko no congolais yebaki égalité kote yebaki otozo lokato kozongo parce que c'est notre frère qui dirige le pays et économie ezongi na Congo politique ezongi na maboko ba congolais nyoso ezongi na maboko ba congolais ndeko langa Congo ekotambola malamu aussi longtemps Congo ezala maboko ya banguna lik makanda ki prisonnier de Jésus Pape Dje directeur à recherche et stratégie aussi longtemps Congo ezala mabé tokolela toko lia na pe toko bomana. Mawe ko sila la mitema. Na boko cha video ya mutu oyu. Ifo bomo na mutu na ndega za kalsine. Me peple kongole, ba tali kutu yete, ba filme ba beti lisoni, me ba hibi miloko tuwa zaki nango. Aksida ya bongo, nde kwa zangi mawa. Eske Zaire to zaga bongo? Zaire biso to zanga mawa. Na mwona liwa nde konangate, na fuyele ba poche. Zaire to zaga bongo ten. Zaire to yoka mawa. Mais tala lelo Congo vie à souffrance ya banoko bitumba ya banzeza landu et que pamba 5 à 7 patriarches bitumba que pamba Emery Patrice Lumumba a confi trop jeune pour la réclamer nation après ce monsieur ma casse là mais lelo tolingi to désorienté combat lelo combat comme to lo baka pamba pesa kabiso katukubianza combat comme lo baka mingi pamba somba yo. Comment est-ce que vous avez un dossier qui est en train de se faire? Vous avez un dossier qui est en train de se faire. Quel genre de combat est-ce que vous avez? Quel genre de libération est-ce que vous avez? Eh, Congo qui a dit qui est bien. Je vais vous dire ce que vous avez. Quel est Martin Fayulu Madidi? Plan contre Martin Fayulu Madidi, tu seras frappé aujourd'hui, demain, hier, éternellement. Merci à l'homme puissant. On n'échange pas l'équipe qui gagne. Merci à Pape Dje, directeur à recherche et stratégie. Père son âme sans mon pareil, monsieur Babisso. La patrouille, la mort nous vaincront. Celui qui veut la paix prépare la guerre. Guerre et la RDC pour photo de la boca, tout bien à la même truc. Tout au bas au sac à la nation. Mais n'a la la cacabino. Les lotes et l'obité. Du fait en délété. Bolinga bolinga te. Congo sera sauvé et ton pendre bino. Inguette. Ah,
de 30 juin de filette. Au commandant, langage, on a Message de tête, Mobutu.